Oyebi ke toyoka Papa Wemba bazwa badisque oyo, disque d'or na États-Unis na émotion, mais so obeti na ria États-Unis, komba père eza te. Ah bon? Oh, mais ngai nazoyebisa. Disque d'or oyo Papa Wemba nango etikala. Eza bamasolo bato babambela ye. Te, ngai namona disque d'or wana na Simba, oui. Mais tokozala oza na téléphone. Ateka combien de O 500 000 exemplaires. 500 000. Comédie, oza comprendre? Eza nazoyebi biso, miziki ya Kongo banda kotambola na kala na lokuta, eza nango vérifie. Bateka 500 000 exemplaires to bapesa disque d'or wana. Akozwila yango ria yango wana exista banda kala. Ndeti bato misusu nayoka SNEP ezalaka te. Bo ndeni Bob Marley acertifie na SNEP? Bob Marley abandi miziki lelo? Oyo na matière makasi. SNEP ebandi na 1922, ozo comprendre? Est ce que badisque d'or tozalaka nango awa? Vérifie na SNEP, omona baza te. Ovérifie na rio, omona Congolais aza te. Mais tomona badisque d'or ya ba 100 000 exemplaires et tout. Yango omonaki vers lela Kester bina na posa artiste congolais azoleka na nzela, mindele bazopepa ye na disque d'or asolo. Parce que bamakambo tu wana luka na vie, Nzambe asala. Bavivende ekanga makambo ya disque d'or ti sikoyo toyeba mpe suite nango te. Kasi te, towana posa baartiste batia badate, batia badate na bandenge na Poto. Otie date yango, il faut kaka na Poto na ndenge ya Kine to Afrika te, il faut kaka babimaka na yango. Baki te tiamaka tobeti stade, bino mpe boye bobeti mbanga. Ozo toyebana esu baniveau te. Donc baniveau eyebana esu te. Omoni soki tokende nango na kanda ya trois bomba mo trois arena, soki okende okosanza makila kuna, yalaka te ke fongola bayike bakota. Non, na insistaka bien, na bandelaka ofongola bato bakota. Moto akokota te soka na billet te, la police, donc basécurité baotiko tokota. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Komisi bolingo lokola ndembo ya makolo, mana na vita ye Mazembe na Lipopo, Bijou Belesa, garçon suisse, Meri Sindani, Lili Sindani, Lasconi Mobutu o oyebisa na Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristo mpe ya oyebisa, oyebisa Onete Elekuve o oyebisa Milandu Milandu Odase, oyebisa, oyebisa Rubi Mui ezala ya ngai oyo yebinga mobimba na bomano wapi. Vous êtes nombreux, mesdames et messieurs, Bolanda Biso en direct, il y a Concept Tech TV. Un grand merci, la confiance pour faire biso. Bonjour ou bonsoir et de prendre dans RWAP. Botala biso Alex Ngandou, mon Moulouba, le Benjamin de la presse, mon maman, autrement dit mon Nzambe, votre serviteur, encore et toujours là pour vous servir. Merci la confiance au Bozana. Au Bobo, ça n'a partagera toujours ma vidéo, ma commentaire, ma j'aime et ça leur toujours plaisir. Un grand merci à maman fille, maman Masolo. Il y a papa Audace Milandou, big dédicace à toi, le seul et unique président na kati ya Afrique, Cour Corone, le président Jacques. Aotala biso na moni mon vieux Patrick Trifazé, courant ya Chine, ya Willy Moucheni, Code ya Mboka, ya Guy Kakese depuis Paris, mon vieux Hollande biso na moni. Mayolanda Julien Nzita, autrement dit Mayo Motema, ingénieur Dominique Kialanda depuis Luanda, Otala biso. Sans oublier Olivier Nzengeti, le pauvre de la ville, moto moko bien papa na super. Engine batak bo comprendre toza bongo na Molobeli ya ba warrior, Père Aleki ya ba Malka qui je dis bonjour Père Aleki. Bonjour Grand Pote Alex Ngando. Voilà, santé ndeni. Santé formée les 7. Malgré tout, semaine passée, nzoto yango esalaki mwa genre, mais sikoyo pena nayebisa yo, donc formé les 7 ondima te. Donc santé pena libanga.com. Nzoko ozongi mpenza te, ntongo oyaka deja, obandaka deja mwa lailai, mais naomonoka neti neti kaka mwa bakifremi oyo oyebika. Voilà, le 28, déjà le 28 janvier awa, un certain dimanche. Boza na échange de vœux, c'est ouais, dit à quoi? De vœux, c'est dit que tosangani tout au long ya 2023. Et Nzambe azwi temps abatela biso. Et tokokutana biso na biso nyonso ba warrior et tout. Yango mo tonga tosala mo eloko wana, échange de vœux autour ya agape quoi. Mo eloko ya kolia, mwa grignotage et tout, ya komela ezali. Et tokopartage nde kaka topartageaka et tosola mpe sur baobjectif misusu oyo toyaki nango besoin tosala na 2023, tokokisaki te na 2024 oyo faut toentame yango. Et tosola baobjectif kaka ebele ebele oyo toya nango mpona artiste na biso mpe na 2024. Yango toorganize mwa journée wana quoi, et esala mwa bien selon par rapport. Mais selon par rapport bamanifestation to baorganisation nde bosalaka yango, bozwaka mpe appui peut-être ya ye mo artiste oyo bosoutenaka, to bosala yango kaka volonté na bino moko, to ezalaka ndeni? Bon, normalement soki wana ozela po artiste, ekosemble un peu compliqué mpona artiste. Déjà azosepumone mpona biso na bastudio et tout, azwa so regard na ye, atia yango na makambo na biso, baévénement, mpo toorganisaka bamakambo de temps en temps. Yebisanga ya artiste aza donc aza focalise no na badate, aza nango mpo akokisela biso na bastudio, azali fasilisa bamakambo. Donc tozalaka mpena soutien na ye mpena te mpo tokokisa bamakambo toza nango posa. Biso souci na biso kaka ya artiste aza na bonne santé, abimisa album ya kitoko, abetela biso badate etoye bamakambo etikali, baorganisation, baévénement. Biso mo toyaka na charge ya makambo wana, elekaka mpe bien, elekaka mpe bien ndenge tolingelaka, ndenge mpe elekaka kaka. Donc Nzambe mpe natia biso loboko place wana. Donc tolekisaka makambo nyonso mpe na forme licite. Et artiste ye moko esika aza, ntango amonaka baimage, ntango azwaka beko et tout, et toza sûr asepelaka nango, asepelaka na bafani oyo biso tozali, asepelaka na bawarrior oyo balingaki lokola bandeko na ye, tolingaki mpe lokola grand frère na biso, lokola papa, lokola nyonso. E nde tolingelaka ye, ye moko mpe esika ali mpena akomprenaka, toportaka ye amour moko boye infini. Voilà, boportaki amour moko infini. To retenir qu'il y a dimanche. Dimanche le 28, ezalaka le 28, tozala tokutana biso to esika tosalaka réunion na Kandakanda, na avenue na Prince Kasavubu, avenue Kandakanda, espace Betiki Ndobika. Tozalaka wana à partir ya 12h30 et tous les warriors de Kinshasa tomonana wana, tokutana wana. Baoyo mpe bino bozwaki occasion ya koyaka baréunion te ya tout au long ya 2023, 2024 yango toentama ani mosusu ya sika, tomonana wana, tomekaka mpe kopartage sur l'artiste, tokomaka mpe na makanisi moko ekosala biso bien. Voilà, père Aleki ere otambola na nzela, tozolandaka na baréseau sociaux, bato balobake Fally Ipupa otobeta 3 arrêt na meleki inapexi, esalako ndeni? Bon, nakomprenaka bacongolais, eza di ya ignorance quoi. Bazalaka mpe baignorant. Artiste aza Fally Ipupa, aza star moko planétaire, mon vieux. Yo moko ozomona Fally, badate azobeta tout et tout. Eloko moko esalaka sikoyo tozala surcharge, alaka nini mpo tolobela yango te tout le temps, ndenge bato misusu base focalisaka na concert moko, babeti yango naka, bagembela kaka wana. E ya biso eyalaka mpe différemment par rapport à quoi. E artiste so atiti date le 10, le 20 fois beta, le 30 fois beta, et le 2 wana susu ekozoya fo ya beta. Donc ozomona toalaka mpe coince na badate na biso e toalaka mpe coince na baactualité. E yango ozomona etanke tobeti U Arena, toyaka kotikalaka focalise na U Arena te. Ozo comprendre nga po Alex, tozalaki obligé kotikala focalise na U Arena te parce que tozalaki na promotion ya kosala mpona OVO. Ozomona sikoyo difficulté biso toyaka nango, po bafani mosusu bayaka nango te, babalaka babeti concert na bango moko na restaurant, ememi bango mpe yina nde mobimba, baa na droit ya kolobela yango tout le temps oyo baali. Mais biso sikoyo alaka semaine oyo ndeti boye tobeta U Arena na espace ya 3 arena na espace ya 21 jours. Et na espace ya 21 jours wana, soki tolobeka totikala kaka focalise na U Arena, tokoboma actualité OVO, tokoboma ya ING Arena. Yango omona toalaka soki tobeti eloko, tokoki kozala focalise nango lelo, mais lobi toza obligé ya kopasser ya autre chose, mpo toza na makambo minene ezolanda biso liboso. Ozomona kote différence ezalaka. Yango ozomona mpe yango sikoyo système na biso toemployaka ekotisaka mpe bacongolais misusu ya bafani misusu na ignorance encore. Bango artiste na bango alaka soki bango so babeti kaka lokola mwa showbase, badie banda banda kolobelaka showbase. Tokozala na bino un peu différent, mpo biso star toa na star, bino boa na vedette. Moni koto différence yaka, biso toa na star, ana mambo ebele ya kosala. Fally aza na badate, omona so atie date awa na Congo, omona azwi su date na Côte d'Ivoire, azwi date na Libreville, azwi date na Braza. Soki oyebisanga movi, totikalaka focalise na mambo tosali na Congo, bobanda oyo ezwi ya kuna na Côte d'Ivoire na kolobela yango. Baactualité ezalaka tellement ebele, toyalaka tellement débordé et toyalaka tellement coincé, faut ko bafélicitaka biso. Toza coincé na badate, mais totondisa yango kaka nyonso. Mais toza félicité, mon vieux, trois arena totondisa na espace ya 21 jours. Ezali pana nguba te, ebele awa o Bercy, nayebisa yo. Obandi. Te, tosola. Nga natuni te. Kasi eza mpe kaka ezokende kaka na baéclaircissement. Ozo comprendre, tokende kaka na Mais tokomi mpe na février te, toyebi ke ebetama. Oui, nga kumu mpe na problème na bango mpe te. Biso tozosola ndenge bango bazolobelaka ke oyo ezolobama te, balingi tolobela yango ndenge nini, po biso toyaka na makambo minene chaque mois, donc chaque instant. Tozwaka temps ovanda bongo vide te, ozo comprendre? Tozwaka temps ovanda vide te, tozwaka temps ovanda vide te. Tobeti yo arena, ovo arena ezalaki, yebisanga soki nalinga alobela bango, banga basala biso promotion. ING Arena eza na 15 000 places. Yo osaka na Europe mpona obeta salle ya 5 000 places, bato baye, eza blague? Ça demande des promotions. Donc yango mona biso loboya ya kotikala focaliser na eloko moko, yango topasaka autre chose. C'est ça, faut bacomprendre technique wana, yango baaméricain basalelaka. Donc biso tokoma ngo vivre lokola na vie ba Beyoncé, bafan na Beyoncé. Oh. Naspigongo. Biso toviva lokola bafan na Beyoncé. Beyoncé abeta stade oyo, abeti stade oyo semaine wana. Donc ndenge moko na biso, omona bakotikala kaka focaliser na mambo basalaki semaine oyo te, bakomi kovise da semaine yeya. Ozomona biso format tokomi ovivre. Donc artiste na biso, donc tokenda no États-Unis te, mais tokomi ovivre de na États-Unis grâce à Fally mentalement. Ma azosala mambo américain basalaka, bastar internationaux basala, bainternationaux tozoloba mpena confirmé oyo ezaki oye na badéfilé bamarque, ozomona bango baali et tout nde Fally Ipupa ali. Donc tozalaka un peu coincé, bacomprendre biso. Toza na star aza na niveau moko na ba Michael Jackson. Yango muntu oza na droit ya kobandelaka eloko moko, ya kobandelaka eloko moko, ya kobandelaka eloko moko, ya kobandelaka eloko moko ya tout le temps. Yango biso topasaka autre chose. Voilà, père aleki ya Malker, otoloba mambo badéfilé ya bamarque wana. Week-end passé tozomona Fally Ipupa na ba défilé ebele, bimi bimi ebele, bauti ose présenter wana na badéfilé ebele ebele eleki na week-end, na bato ebele baobenge mawelisa, madiembele, babiloko moko ya bongo bongo. Toboyoka babiloko wana era vers artiste no bolingaka mingi. Sona bato badiembele invitation ya Balmain na WhatsApp, na biso tozwaka invitation ya boye bana ya mawelisi. Bato bawelelako mpe badiembelako na WhatsApp. Boyoki te, bato misusu babengisi bango na Balmain na WhatsApp, par WhatsApp message, WhatsApp ta Kongo oyo nayebisa yo. Biloko yo oyelanga awa. Mais yo kuta muta media, oyebi makambo Alexia osalaka boye bwani. Nayebi te. Oyebi te, mais bato bango ozwa bamessage WhatsApp ya Balmain oya na défilé. Biso tozwaka nde mpena invitation, ozomona star azoya. Mon vieux, makambo Fally azosala eza kaka azokokisa baposa ya King Kester Emenea. Emenea ntango alaka vie sue na ye ezalaka bisusi na ngai nde naza boye, namona artiste congolais azwi disque d'or ya solo wana. Serana dayama malo azokabola badisque d'or. Nano akabola. Badisque d'or certifié na Château Rouge, bato ko bakota nango na basala bimpe na se disque d'or. Wana akabola. Mamalu emene esiko avanda moni siko deke misika Kongo ezalelaka. Donc jamais bakose limité kaka na badisque d'or ya Mamalu, ana mposa original. Donc susa emene ezalaki azalaki na mposa originalité, ale na mposa RDC akoma na star. To toloba star, ozomona mpenaki star. Donc azoleka, emene aprécisa bien to wana nana mposa artiste congolais moko azoleka bamindele nde mo bapepa ye, bamindele bazobelela ye. Aza na mposa artiste congolais moko bazwa disque d'or ya solo, aza na mposa artiste congolais moko aremplir basale, aza na mposa artiste congolais moko musique na ye ezobeta partout na baÉtats-Unis. Tozomona ntina basala baaméricain, bason Fally ezobeta na babisa baaméricain, bason Formule 7 ezobeta. Ozomona, donc Fally azo arepousse balimite ya musique congolais, akokisi mpena makambo tout King Kester ayalaka. Donc soki azalaki en vie na asimba, apesi Fally ata cadeau. Ah bon? Nga nazoyebisa yo, donc soki mpena Emene azalaki en vie, mbela apesi Fally Ipupa cadeau, mpo akokisi nyonso baposa motema na ye. Disque d'or certifié, disque d'or asolo ando oluka Fally ya nango na tokos, Fally ye nango bamindele bapepaka yo ntango ozoleka. Tomona na bamarke awa, ayaki na défilé amiri ntango akiti, Fally, on t'aime. Ozomwa mindele bazolela, eza bacongolais kaka te, banoir na mindele bazolela ke tolela yo aigle, bayebi na sine na ye atiaka. Ozomona basusi emene azalaka nango yanga na musique ya Congo, mposa emene ya sue na ye ezalaka bongo. Artiste congolais moko boye, susi ya Kester Emene ezalaka mpena bongo. Kester Emene ya ye moko, susi na ye alaka mpena ye moto azoleka na artiste congolais, oleka na nzela, mindele bazopepa ye. Artiste congolais alongwa na distraction ya disque d'or ya Mamalu, disque d'or ya Château Rouge, disque d'or ya baproducteur. Ayeli yoka ye moko oteki 50 000 exemplaires, oteki 100 000, tomona ngo awa te, mon vieux. Mais sikoyo père aleki ya koloba susi ya King Kester ezali ya bongo, mais ye moko Kester azalaki king, donc olingi otalisa biso ke biloko Fally osala, Kester atikala nosala. Kester azalaka de na vision. Ozo comprendre, abandaki deya kocomprendre ke tose distraire. Musique ya Kongo na biso, tose distraire, badisque d'or tozoya nango ya tsanga-tsanga, eza ya lokuta. Amonaka déjà vision ke réseaux sociaux koya, bato te bakokoma éveillé, eloko oza nango tokovérifie, ekoma vérifiable. Alala, lamuka, amoni mpe ntango makambo ekoma vérifiable boye, eza ya monoko kaka boye te, ekozala mpasi mpona musique ya Congo. Donc amoni alelaka déjà bien avant ke susi na ye, artiste congolais azwa disque d'or ya solo. Oyebi ke toyoka Papa Wemba bazwa badisque oyo, disque d'or na États-Unis na émotion, mais so obeti na ria ya États-Unis, komba père eza te. Ah bon? Oh, mais ngai nazoyebisa. Disque d'or oyo Papa Wemba nango tikala. Eza bamasolo bato babambela ye. Te, ngai namona disque d'or wana na Simba, oui. Mais tokozala oza na téléphone. Ateka combien de Oh, 500 000 exemplaires. 500 000. Comédie, ozo comprendre, eza nazoyebi biso musique ya Kongo banda kotambola na kala na lokuta, eza nango vérifie. Mais nga nazoyebisa yo, bateka 500 000 exemplaires to bapesa disque d'or wana. Akozwila yango ria yango wana exista banda kala. Ozo ndeti bato misusu nayoka Snap ezalaka te. Bo ndeni Bob Marley acertifie na Snap? Bob Marley abandi miziki lelo? Oyo na matière makasi. Snap ebandi na 1922, ozo comprendre? Est ce que badisque d'or tozalaka nango awa, vérifie na Snap, omona baza te. Ovérifie na rio, omona Congolais aza te. Mais tomona badisque d'or ya ba 100 000 exemplaires et tout. Yango omonaki vers lela Kester bina na posa artiste congolais azoleka na nzela, mindele bazopepa ye na disque d'or ya solo, parce que bamakambo tu wana luka na vie, Nzambe asala. Bavivende ekanga makambo ya disque d'or ti sikoyo toyeba mpe suite nango te. So omoni bato balobela yango su te mpo babima baimbécile. Pardon? Bakenda kovérifie, babima baimbécile. Na TV quand même traité bato baimbécile, père ale. Ngongo sikoyo eloko ya vérifiable eza na miso ya bato boye, vérifiable ntina internet, ntina ndako nozoconfirme eloko ya bongo eleki na midoki eboye, yango eza imbécile carrément. Bona olobani nga afingaka bato te, mais na utiliser mwa imbécile mpo eza imbécile. Eloko babi 1, yango oyo bozomona 1, mais oyo leki olobi wana eza 1 te, eza 2, siko tie wa con. Donc disque d'or certifié, ozomonaka so obeti na site ya Snap, obeti mpena komba Fally Ipupa, va bimi na bacertification na ye. Omona mpena Bad Boy, omoni Kinam, omoni Trouver la Moi na Badaju, omoni disque single de diamant na featuring abeta na Nino Kinshasa. Omona bacertification nyonso ya baartiste. Mais baartiste oyo bayaka na basnap na bo badisque d'or, tomona na kala wana, tomona bato misusu double disque d'or. Ye mo mpe Fally Ipupa mpe disque d'or. Même Aigle ayaka na tendance no na ayaka na tendance ya baartiste congolais. Ozoma 2006 okuta nde congolais azalaka, okochange yango te. Siko ntango avanda bini makanisi, mais trop on peut faire mieux que ça. Ntango mibengaka aigle, bobula yango aigle yango nini? Bobulaka aigle na pumbwaka na butu to ndeni? Non, abengaka aigle par rapport à vision, par rapport à vision, ozo comprendre? Va lobaka ekutani na artiste moko, omonika aza renommé et tout, kangisa na ye photo connecting. Ntango aparle connecting wana, eba artiste congolais ebele o complexe. Mais tala lelo, bato misusu oyo basengaka baartiste photo, baartiste na ndenge basengaka Fally photo. Ozomona sikoke vision esunga Fally na vie. Fally andima mpena komikita, asa vision na ye liboso. Yango omonike lelo akokisa professeur Kester Emeneya, aza artiste, l'artiste congolais oyo azoleka mondele mpena azobeyela ye, mondele abeleli Fally, Fally. Ozo comprendre, aa na disque d'or certifié, omona na badefila bamarque, bamarque lokola Amiri oyo esangisa bastar international américain, ezwi ntango poste Fally Ipupa na bainstagram na bango, babalmain azwaka ntango abengisa Fally. Ozo comprendre? Ozomona marque Casablanca awa ya, omoni mpe afasali tour ya bamarque Fashion Week tout ya France wana, ozomonaka Fally Ipupa aza. Donc omonaka susi ya Emene apene eza. Donc makambo tu Emene aluka na vie, Fally akokiselaki. Donc na kati ya tombe esika ala bino. Nalobi eloko moko boye et un artiste congolais asalinga plaisir, akokisi yango. Makambo nazoloba no, eske naokosa? Toloba emeni ya place, afanda, apemani na kimia. Apema na kimia na ye biso du matin. Donc ota aza na baangelu mpena, donc mboka kosakana te, aregreta so eloko te, po disque d'or certifié ya Fally, babelelaki bamindele, ozo comprendre? Donc yango wana pena. Voilà, merci beaucoup, père Aleki. Topusana, touti komona équipe ya bato bauti koaccompagner Fally Ipupa na niveau Europe na ba trois arena wana. Retour ya Manique de John, basortie médiatique na ye ke par rapport ya lettre oyo directeur Edi Badiata apostaki, abimisaki ke babengani bango, balingi te, baza baanti-valeur. Ase décidé akóma nde kota spiritas et puis abi aza na bavérité oyo ifo abimisa, oyo ya victime aleki Fally Ipupa na succès, aleki na ora. Ntango bomona basortie médiatique wana, esala bino? Déjà koloba eleki Fally Ipupa na succès, omona te ngai na oda toconfirme moto abeli liboma. Ah? Ozo comprendre te? Na wana afingi te. D'ailleurs motu congolais olobelaka noko, ozwi micro bafilme na caméra, batie na YouTube, olobi oleki Fally Ipupa na succès. Ozomona te? Na ngai nde natangi baclasse na ngai mpena, nakoya mpena na ndi koloba peke ye alobaki. Omona te? Mbaa mona nga mpe nakokota mbaa mona buzuba na ye, nakokoma mbaa moko donc nakoutilize bamwa mabe pamba. Aza mama abuta bana mikolo etu e ayebi makambo na osala. Bango bayebi, bango bato internet wana tolandaka bango te. Internet ayebi ke fona alobaka boye, bato bakoma kolinga mingi kotala bozoba na internet mpona bato batala mwa bavues wana ekotaka etu. Aosala yango juste mpona bongo ye moko ayebi consciemment na ye, aosala yango na conscience te, aosala yango asepelisa nde asepelisa YouTube. Enoka vitesse ya g ndenge ekoma kokendela kokóma ne soki akomi nani? Spiritas. Spiritas wango baka bana. Bafanatique Héritier Watanabe. Ah, mais eza mabe te. Nga kuna nga saka akomi so fan artiste mo ya rwandais, place na nga na regretter. Soko eza wana ya congolais, ah, c'est bien, apesa force na bato misusu. Biso toza déjà ebele, toyaka deja na badisque d'or, biso bawarrior totonisaka baarena. Eyasunga bandeko wana mpe misusu, so ale na deux fan, akomi na trois fan. Ozomona avantage yango wana tozoluka na musique ya Congo. Soki wana mposa bafan, nalukeli bango so mare na biso, nakabeli bango, babakisaka bafan. Kasi te, to wana mposa baartiste batia badate, batia badate na bandenge na poto. Otie date yango, il faut kaka na poto na ndenge ya Kin to Afrika te, il faut kaka babimaka na yango. Baki te tietsamaka trop, tobeti stade, bino mpe boye bobeti mbanga. Ozo comprendre? Toyebana esu baniveau te. Donc baniveau eyebana esu te. Omoni soki tokende nango na kanda ya trois bomba mo trois arena, soki okende okosanza makila kuna, yalaka te ke fongola bayike bakota, non. Na insistaka bien, na bandelaka ofongola bato bakota, moto akokota te soki na billet te. La police, donc basécurité baotiko tokota mpona baskanaka billet mpena tan okoti. Eza te ke tozoyeba position na bino te, bozokota kaka ebele soki wapi, non. Kuna moko moko mpena, ata boza 100 000, boyebaki bokota kaka moko moko. Se vérifie, bavérifie babillet, donc ntango ozotia date soko. Mais fe wazoka bien kobeta U Arena na avril la. Te, fe na biso bino ametizaka ne mpiaka yango ma expérience ya makambo wana wa moku wa buki. Vertiel bino sport, mais bobwakisa ve bobeta ye kaka bavie. Wave komeka te, ya maîtrise ye deya bamakambo na ye. Ye. Humiliation piaka kuna te, abi asala ngo, abi asala wana no 40 000 places. 40 000 places. Abi wana foge. Foge. Par rapport à stade ya lobaka kenda kobeta na salle, bato baya te. Ye akendaka kobeta spectacle, akendaka te bato baya. Donc okende na ye mwa di membre ya famille na ye baye, esili nango ye spectacle kaka. Voilà, sortie médiatique ya Ken Piana, yayebi te solo andi yango par rapport ya baartiste oyo wapi bapuyaka bato bakende ofingela bango bato. Otali yango? Natalaki ye. Otire leçon nini wana? Bon, e areconfirme nga kaka ki makambo nga nakanisaka ye mpe bongo. Fally Ipupa na carrière na napusa te motu moko akenda kofingela ye. Donc oyo nga nalobaka au fond na nga, nalobaka yango mpe ntina bémission ndenge aye reconfirme biso ngo mpe eza suka na pas mal. Mpona baartiste oyo mpe baka na mposa bafingela bango bato, so stratégie na bango yaka bongo efaire avansaka bango. Bolemba te, bobimisaka kaka bambongo, bopesaka bato bafingelaka bino. Biso na ele na biso tozo koavance sans kofinga mutu. Tozobeta barena na biso, biso ye wana na bamaka balmain, invitation ezoya boye, ezoya na message WhatsApp te, ozo comprendre. Donc biso tozo koavance, tozo koavance depuis 2000. Somona bamambo biso da omonaka efali da ata tanga ye kuko soki nini, donc tongo monaka comédie, mpo déjà 2006 yo oyebisanga video nini, émission nani, fani nini oyo bando oyo afingela Fally bato mpo lipute reni oyo bando omonaka Fally na guitare na ye, ozomona afa azalaka na guitare ne tout le temps nana. Depuis époque ando oyemba, azoyemba ketchup na ye, azoyemba baliputa, azoyemba bakatafalke na ye. Yango vrai promotion ya ala no ando lekeleka na guitare, ando ofinga ne mutu te, ando oloba mpe je suis le prochain sur la liste. Ah, bafali oyo te ape na aigle solo, suka na aigle komeka te. Donc blague te. Toshite awa, père aleki ya Malka, tolandi Seguin Mignon, batuni question moko sur Fally ya mosusu nde bato bamonaka lokwa JB na Fally Pupa bana rankine na bi JB na Fally Pupa rankine ezalaka te. D'ailleurs kutu Fally Pupa azalaka copie collé ya JB Piana, donc Fally Pupa copie ya JB Piana. Copie collé wana naboyi mwa mokie. Poani? Copie collé, mambo tu Fally asalaka ya différemment na ve mokolo. Mosusu bacharisme, Fally Pupa alingaka trop média te, bazwaki na baplateau mwa ndambu, tomona yango mpe pa JB Mpiana. Te, Fally alingaka ne média, omonaka ete oyo olanda bainterview, Fally te alinga média te poani. Mais moins rare. Te, tout le temps, temps sikoyo eleka mingi na studio. Fally aza bosser, ntango bato baolala balamukaka 2 heures ake boîte, Fally akendaka nde boîte te. Mwa kote différence ekoma okota. Fally akenda 2 heures wana, ozolonga olamuka na boîte, Fally araisonne nde nini abongisa. Kasi te, ntango mosusu mwa ndenge oyebisi ngai ke trop média te, mwa bafrime ebele te, charisme, Fally ayaka na studio. Fally mpena tout le temps na ye, batemps na ye toleka na studio différemment na baartiste oyo tozoloba. Fally ayaka deya na rankine te na baveto oyo omonaka te, atondisi ba urn, atondisi banini tu. Soki otuni mambo bafatisaka respect. Malgré baotraitant ya hypocrisie. Oh, hypocrisie na nini? Bayeba respect na eza ya batindika tiaka. Wana selon imagination congolais. Omoni soki ode mambo tobeba. Congolais alukaka sikoyo makambo moto azokanisa te, ye azokanisa na ndenge na ye. Congolais, donc congolais aza mama na compliqué. Nayebisa yo, seul peuple kocompliquer Nzambe na paradis namonaka ya lapi kaka biso wana. Oyebisa yo ti omona Nzambe asoli na Yohani na litoi, biso tokoma obule ata Nzambe azoyebisa ye kuna bengana bayaya na bafandi, nzoka nde ozomona kongaka makambo na sensi mosusu oyo eza bongo te. Kongola komisa yango bongo. Fally alobaka tout le temps respect, tolobaka nde bato misusu balobaka o nga ndeti nayoka ya mo boye wana na émission o asalaka mosala na ye bien, mais eloko na reprochaka ye respect mpona mikolo. Mais yaka na video, Fally afinga mokolo, yaka na video, Fally kutu ye moko aloba yaka na video akopakola yo. Ti lelo nanga boyaka mbongo na mokilo, so Fally aloba kopakola, oyebaka evi ebongi, yaka na video bapakola yo. Oyo Fally azofinga mokolo, oyo Fally azomanquer mokolo respect. Mais soki tolobi kaka bato wana oyo balobaka ke bareprochaka Fally arespecte mikolo, tobimisa bavideo awa, tolembi, ozo comprendre. Tokomona pena ke na banzembo eyembama, ozo comprendre, bémission esalama oyo eblessa bato, mais ya Fally, Fally Ipupa ti lelo. Banzembo nini eyembama na bémission eblessa bato? Te, wana eza nango bamambu kaka bango mo bayebi. Nde nalobi oyo bayebi, bayebi. Tolingaka mpe kocommenter te, bima lokola mwa makambo boye, tokende nango mwa genre. Donc bango mo bayebi nde nalobi daye kaka boye. Mais Fally Ipupa ata video moko te banda nayeba ye, banda nga nayeba Fally, banda 2006 abandi carrière solo. Tolobela te Fally ya Quartier Latin, naloba mpena Fally ya carrière en solo. To alobi mpenaki nabimisa album na nga oyo droit chemin, soki moto aye na video Fally azofinga nga, atikiki warrior. Fally alobaka bapakola, me nga atiki sikoki warrior. Voilà, merci beaucoup père Aleki ya Malka. Tokomi na biso vraiment na suka, bato batali yo baretenir nini, badédicace, tokabona déjà. Bawarrior nde kaka toyokani le 28 oyo, tokutana wana na espace Betiki Ndobika, esika tosalaka baréunion na biso, esika tosalaka baréunion, esika tosanganaka, esika topartageaka concernant l'artiste. Tokutana wana e tosolola e toza na échange de vœux nde ezalaka taka totraverse na artiste na biso 2023, tokotina 2024, to se réunir e toyebana basanté, totraversaki bien et tout, tosolola, tokutana wana le 28, ekosala bina bien. Voilà badédicace. Badédicace na ngai na Bech Kabuya, les Parisiens de Lix, Paul Ipoups, investigateur, Issa Bambouma, Daclin Diata, le directeur, Daclin Diata de Last Man, Fondation DMD, Pape Mbala Koutime, ya Madame Eriti Lubamba, Frank Makaya Seke Seke, Frank Makaya Seke Seke, nani suna amona kuna la Perle Tanya, London is good. Nani susu kuna BM Muswamba, Brandi BM Muswamba, Bijou Songo, Bijou Songo, Fibo Fibologiste net, Fibo. CG Grace Mobambo, Vincent Mobambo le sage, Vincent Mobambo le sage, nani wana so alinga tikala wana, ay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 a. Élégance Kikwaki, Élégance Kikwaki, Jerry président des Warriors, Jerry président des Warriors, moko na bango alingaki manga ya sololaka bien boye. Ah, tantine oyo, tantine oyo, tantine oyo. Richie Molonga. Mutu na yo. Richie Molonga l'attaquante. Eh, na yo des fois de mama leka. Akaswanisaka fort. Eh, Richie Molonga. Richie Molonga. Big dédicace. Ecclésiaste Mbala, papa na Sublime Sydney, AG Bato Basalo Abat Coiffure, Chris Kilundu le donateur, Noélie Lomando, R25 chambre du commerce Bilambe Belé, R25 chambre du commerce Bilambe Belé, nayebisa yo ndeti na film. Merci na yo, Gampouet Alex. Voilà, merci beaucoup Père Aleki. Ndenge ondimaki invitation na biso lisusu. Donc à chaque fois tobenga kozala toujours dispo. Un grand merci na bato tout oyo mpe bazwa ntan tala biso, Fibo Fibologie, Richi Molonga, Mina Choco, napesi mpe bambote. Merci infiniment na bato tout oyo balandi ya biso. Bopartage vidéo, botika bacommentaire. Quant à moi, je vous dis bye, on se retrouve à la prochaine, ciao. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Komisi bolingo lokola ndembo ya makolo, Manana Vita ye, Mazembe na Lipopo, Bijou Belesa, garçon suisse, Meri Sindani, Lili Sindani, Lasconi Mobutu o oyebisa na Juna Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristope ya oyebisa, oyebisa Onete Elekuve o oyebisa Milandu, Milandu Odase, oyebisa, oyebisa Rubi Mui. Ezala yo nani oyo yebinga mobimba na bomano?